Nde sikoyo tokoleka esika tozwaka mibeko. Tokotala na mukanda ya Exode chapitre 20. Nde tokobanda na verset ya liboso qui na verset 17. Donc Exode 21 à 17. Soki tozui etangeli ezali boye okombo ya tata mwana pe molimo santo. Moto ya mukanda elobi les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Okomba tata mwana. Yeah.
banikilwa yelukwa yenanikamati ukumajangendombe yasakanenwa kwa mitambwe uvuluzangendombe yafidilwa mutianda kwa bayala vyakwe basi yafula kwame watatamana mukikole
iya kwa kopesa biso kimia na ntina na yango tokosenga mama tete akopesa biso likonde yi tokosenga na papa Ndasu pe tokosenga na papa inspecteur. Mokombase ya mwana ya pevi ya longo. Tata nzambe kolo Yesu tata sifuki mama mwanda vile. Biantete papa kalanga yofana bo munogokela mkumako ya bule. Ngina kentu kwa sababu masumu papa yofana mama bakisa kitu ya siku. Fuka mase batata ya mama kidiambo ni ilomba kwa menzabe ya moyo. Tata bika wandolo kama masumama onsi lebevola. Mpuka mboeno mvovi lo papa mtalulu mitambulo misimbi lo papa vonge kozola kwa masuku papa bika wa msukula kina mano ya bandonga za volu sambulo alu sambula mpasi votu tadili papa nkidi ambuke tukusonga maoso matuzuli liantete tukufutulanga matondo vonge papa isundi ni wisilelo kya onso no ngai kutulunda ngai kutusasanga tulele ni mwana mpipa tula bato bafua mpovre vo mputo foka dizeye ndiko mtuka zimfuama mtuka dizeye ndiko muna nzola kwenye kona msuka au tele mbata au tusika masatu tulimo ntango ya tutuki ni munifuli ya mpila tuizi dinga yovovo ilungu isamu na kikan sambare kavana kwa ngei tuka kuna Yerusalemu dempano nzu ya nzambi zangu kibi uno kuvutula matondo muna nzola kina kusonga na yakona nsuka ituizi dipe ya mpasi zetu za mpila imene matuzumi dimunza papa dina tuzaloma bange nzambi ya moyo ntsolo luizi dikubeto batato nkidi yangu dina tukusonga nge tulomele fotukala kele mnangia tuku nge insuka vena ntango ka vena wakaka ko la kele kuna zulu eno batatu balongo lukitu divanza wizi dikusasani tukana ndo bitakele ko to banto ko takele ndivisi ya pamba ko nkolo Yesu nge wa Mungu la menga vota utukitu la bantu muna masume tukukala nga mauntu kwa muna ngia tuku yanzati mungu tata bika utuloloka levo tulomba mantango zazo voye lisata na watu bidivanza kakalanga kakavena fetu ya beto muna kutubungi sanzila vota tabunga nzile ya ngenzambi ya moyo idina papa biko tubanzila mantango zazo tusisi dizinzu zetu tuizidi imalonga meto mampapa kina mano tutoni sema maladi nzala bitumba mampila mayela munza votu tani de makongo bako bena munifuri ya mpila yetu tukuta mana vava kati konzo ya nzambi bengi bena tamba ntuka mu makafi ntuka tata simune kimbangu muanda velele ngai nzambi sama masametu inzambi tulanda ngavena wankako vena patu kubokele vodi mosi di mote di vomola mambibi ka papa wakatula punangkanda moyo mena mambo Amen.
Santo. Papa, na mokolo ya yenga, dimanche à Souka, le mois de septembre. Au pays de chance, tout quoi commenter, on a beaucoup apprécié, ou ta baye bakosamba la kaawa, na biso ba tukuti. Kimba okianga ni nzambe, usali bisote, nani mosusu ko traiter biso. Yo zali nzambe ba nzambe to pese confiance, to disposer nzoto ya biso, liboso na yo, pour ete moko na moko selo ba difficulté na ye, aussi ba biso na ba maladie, ou guérir biso. Ba difficulté sociale pesa na biso mingi. Yo tata molimo mo santo nankolo Yesu papa mfuma mbanza bokangaki likambo ete tata ozali koya pe kozwa lingomba na yo en charge kasi botonga Yerusalem biso toyebaki teke tozalaki bilombe opesi biso yango na baangelo bakiti na chorale de dirigeant balobi ete biso toyali bilombe toye kosakola na ntango ya suka likambo na yo tata molimo tozali kotiola mape kosekama ete bayali kolanda yo bayali kose retrouver te na mokili tozala kobanga te tomitiki na yo lelo mpe likolo ezali koya salela biso ndenge ezali mposa na yo na bomoi na biso mpona tose retrouver na bilaka osilisango ya moyini 1921-2021 lingombe kosala 100 ans na masolo toyali koyoka tata Simon Kimbangu na 21 tango mama mulo abetaki ngonga masolo kozalaki na mona moyini ezekati na biso oyo ya mpasi pe ya mosoto toyoka kasi tomona te songa biso mpona tose retrouver na nsima na yo mokolo ya 6 avril 2021 tata mwana mpe tata molimo santo asengi maso de moyo ho ngekibeno tusonga samu kololo sema muntu lokala beno batatu fumu is tata nzambi mutata kisolo kilo wa bumba muntu ngeyi mutala wana yisu mutala kena ntangu ya fwana yisu tundi mazemenga nge mutala wana nzambi mutala kena ntangu ya fwana ingeye wabaka sibili muntu uvomu ni muna zonumeni ikuna muntu mwene sibili meso tadidi akisalu kyako muna mvua funda di mosi kama fuma kumoli mosi ngatu na kifransa 1921 papa nza izeye kansi kabazole mvako Afrika kutu sidini tima watu makanga maboni bonso kati nzambo za sima zanoki na mvula za madadi za toma kola kabazoleo wako pale mpasi mnatizo za Afrika papa simoki baangani ngede levo mnakenda zako toka mnasedi yako kwa mwana kutungo kelevo daruna ngani Salomon mfumu Yesu mbato betoya pandombe yani votoka ka Yerusalemi votoka di Yerusalemi mama masidisha luva ila mo papa quand on tombe que les offertes le 3 octobre, le 12 octobre, petit quiz makalu mazulu, mantoto, mamaza, mumalu, imimvelo, tata si. Beto, quand on vit ça ko, kakangango zeto, tata surtout moto simbi kwa ni c'était français au G kaka G, tata si mona kimba. J'ai dit tout moi n'est pas si tala tia Congo passe papa. La souffrance, on dit à Congo, on dit RDC, papa, c'est atroce par rapport à toute l'Afrique. Parce que c'est le pays où vous résidez. Mais personne ne veut reconnaître votre nom. Et vous continuez à presser ces gens comme les troncs. Mais ils ne veulent même pas comprendre. Papa, on doit vous continuer à dire que c'est dit. C'est tout ça, les zizi. Tata le local. Et moi, on a voulu dire. Kulumuna peve ya tuwana wonga tosala mapana kene mona bana batone tata kamuloba katulungola
basi mona tsiyo yo tata ngi uzingilanga kansinga kibenge tusongele betu tuzoleza yako betu tuzeyepe mona ngomiro tata kileka lulendo ubatele tulanda siku papa aussi exige papa peut il faut comprendre diso mon pardon que so bakoni keleka foesia batata papa yabo fadengena tata kulumuna pevi lolo talomba pevi ya ludi inolavanga muntu inowatula na muntu lumkina lavanga muntu mona mpapendeni pasikileka twatona ngeye mana uzolele watu fwa kenda wazikula mielu mia zulu ime toto basi to kimsuka konso bana ka ngombe muna 10 kilo ensa abye to kumona mansanga utuvana kikesa kesa la saluki hapo tulongole ndwanga nzailu bakuzulu bibulu basi twakala muna ntilako emambo malunga muna beto mnazola kwa kusemu wana imwanda bila
Tobondele. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tata Nzambe nkolo Yesu tata Simon Kimbangu kiangani. Biso bana na yo na mokolo malelo tomati lisusu. Ekoti biso kati na ndako oyo. Utantangu mama fungolaki libondeli bino basatu bozali na biso elongo. Omoni ba mama na biso basali mpe bana kati na ndako na yo. Batamboli kati na elanga. Nanti na ete bako kongola oyo nyonso tomemelaki yo. Toyebi yango na bolamu okoliaka mabende te. Okoliaka no mpe bapapie te. Kasi okitisaki lingomba oyo ya bule. Opesi yango na biso biloko bizangi ntina. Condition ezali moko opesi biso totomba lingomba oyo na misala ya maboko na biso. Yango wana papa omoni ba mama batamboli nanti na ete bako kolokota mosolo oyo. Yango euti na banzela ya ndenge na ndenge. Ejuili pe ya ndenge na ndenge. Mbongo ya kolokota toche na sani. Ya kisi toche, ya koyiba, ya banzela na ndenge oyo tokotanga awa. Tomemi yango pa ina yo. Kasi biso tolobie awe komi na maboko na yo papa pambola yango. Oyo nyonso ekoki kozala ya mabe bebisa yango. Oyo ya malamu esala musala na yo mpe tonga lingomba na yo. O kanisili mpe bango ba mama basali musala oyo. Kanisila bango pesa bango nzoto makasi. Mpwete mokolo mosusu bakoka susu kotelema mpe basala musala na yo ndenge yo kolingelaka. Kimia mpe presence na bino to sengi. Mela utantango kinontango ezangi suka. Onkomo na tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na ngonga oyo tokozwa mama ya likambo oyo toyeli na mokolo lelo. Kasi tokobanda liboso kosala rappel na mai totangaki po bandeko mingi bayaki sima. Totalaki liboso na mokanda ya Psaume 22 tozwaki de verset ya liboso na ya mibale. Nde sima tolekaki na mokanda ya Exode chapitre 21 à 17 kuna nde totalaki mibeko. Nde mama ya likambo na biso tokotala yango na mokanda ya Matthieu 21 de 1 à 4. Matthieu 21 de 1 à 4. Oyoki banzembo toyembi, oyoki mabondeli tosali, oyoki pe mae biso nyonso tozali kozwa na mokanda ya bomoi. Tango epesameli biso mpo te kopesa moke na ntina na mae totangi na mokanda na yo. Biso tozali banani na baye bazali koyoka ngai na ngai nazali liboso tozali kaka ndenge moko tobungaka tango nyonso. Kasi na tango yo kotala te mabunga na biso yango ezala distraction. Kasi yo Nzambe yo yaka mpo tozala na kati na biso. Biso nyonso tozala makanisi en communion na yo Nzambe mpo te otambusa biso moko wakozwa eloko oyo koki kosalisa biso na kondima okombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Okombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo totangaki liboso na mokanda ya Psaume. Psaume toponi ezali Psaume 22. Psaume ezali kolobela pasi ya mobikisi. Na banzi maloba oyo totangi na Psaume oyo soki olandi yango malamu okomona ezali pe maloba nkolo Yesu alobaki tango azalaki na ekuluzu. Tango bazalaki kobaka ye yango maloba nkolo Yesu alelaki epai ya tata na ye. Eloi, Eloi, lema sabakani. Nzambe na ngai,
otiki ngai mpona nini. Ezali mpona kolakisa biso pasi kolo na biso amonaki. Totangi yango ndenge tolobaki na ebandeli te. Lobi ezalaki le 28 ezali mokolo papa Mwanbanza asalaki accident. Solo mokolo yango ezalaki pe ya pasi. Kasi ndenge kolo Yesu alelaki na ntina na pasi na ye, soki totali tokomona pe papa Mwanbanza pe na mokolo wana solo pasi ezalaki na ye. Mais avant ça la voyage okomona te papa Mwanbanza selon ba témoignage akotaki mbalembele na mausolée. Donc kokota kobima, kokota kobima, kokota kobima. Même balobaki même titango akoti na camion kwa kende. Akitaki lisusu akikokota na mausolée. Pona nini kolela kaka pa ya tata na ye. Antia na situation oyo yazalaki komona. Na yango tokopesa penza mozindo nango mingi te po te toyebi te bakommentaire mosusu ekolanda. Mais oyo eyebani te malgré wana kolela na ye pa ya tata mpona kolakisa peut-être ke nzambe abongisela yango ndenge mosusu sukasuka papa Mwanbanza azwaki nzela pe na nzela bakendaki solo na niveau ya Kikulukuta nde accident esalamaki. Pe na accident wana solo papa Mwanbanza azwaki pasi pe moko kati na bato bazalaki na ye nde azwaki pasi koleka. Ti azalaki na mbeto makili ezali kotanga bato kutu baye komemele lisusu amoke. Ndenge tozali awa moto mosusu oyo totiaki lisusu na basoin intensif solo même tension kutu donc etikali kaka bangenza. Donc azali moto esengeli akata. Mais papa Mwanbanza alakisaki kunzambe na ye alobaki na bango te bino bokende kaka kosala mosala na bino. Et motu bamona ye ke tension presque elingaki ekoma 0 basutuki motu a récupéré. Nyonso mpona kolakisa te oyo amonaki pasi wana azali kaka motu ya normal kaka boye te. Mais azalaki nzambe po te na pasi na ye azali kobikisa lisusu bato bazali na pasi. Totangi lisusu pe na mokanda ya mibeko. Pona nini batangelaka biso mibeko kati na Lingomba? Solo mibeko ezali na importance munene. Pote biso toponama. Kozala kimbangiste ezali koponama. Soki olingi o comprendre yango n'importe mutu nyonso akoki kosala expérience na famille na famille. Bozali boni na église oyo. Pona nini famille na bino nyonso ekota na Lingomba oyo te? Pona nini misusu bazelaka? Okomona kote eza na bato ayebi pende importance ya Lingomba. Ye moto liboso atindaka yo ke bino ndenge kozali bino bosambelaka biso. Okokende nkamba sengela ngai pe. Mais pona nini ye moko akoki koya pe takota awa ye moko pake kosenga. Maza kotinda yo sengela ngai pe. Tozali baponami. Yango esengela na biso à tout moment tozalaka ba modèle. Po tokotambusa mokili. Ba situation oyo tozali ko traverser ezali ko faire voir neti que oyo ezali bosse ezali compliqué. Mais l'autre sengeli toyebaka te oyo ezali komema biso azali nzambe. Impossible ezalaka ke epai na biso bato. Compliqué ezalaka ke epai na biso bato.
po ba portugais balobaka nzambe akomaka droit na baline etengama. Omoni tango tokotaki classe na première primaire ou peut-être na gardien banda exception kokoma presque ba cahier que banda ko salela eza ya baline. Maîtresse azalaki obligé ya kolakisa mutu ke yo pokoma bien fo makambo ozokoma elandaka baline wana ekendaka ndenge baline ezali okomona écriture ndenge kozala kitoko. Mais nzambe akomaka ndenge wana te. Nzambe akomaka baline ya kaye esalasala banzela. Donc ozomona neti ke esala ba zigzag mozomona makambo nzambe akomi ezokende tout droit. Biso soki totali mokili tozomona ngo ba zigzag, mais nzambe azomona mokili ezalaka ezokende ngo tout droit. Ndenge bakaye tobanda kokomela na école primaire. Yango nzambe pe asengaka biso tozala biso nyonso tout droit. Et tout droit wana tozwilaka yango na mibeko. Tango tozali kolanda ndenge mibeko ezali kosenga, toyeba tozali kotambola ndenge nzambe alingi. Pe makambo nyonso ndenge azali komemela yango tokoka kosala yango ndenge alingeli. Yango mibeko ezalaka na importance mingi pe na insistance mingi na lingomba. Mibeko jamais eya po enyokola bato. Mingi tomonaka te mibeko ezali kaka. Mibeko jamais ezalaka kaka pona mutu. Mibeko kutu yango nde mutu epesaka mutu liberté. Po vraie liberté ya mutu ezalaka na mutu, na conscience. Vraie liberté ya mutu ezalaka tango vandi ozoyeba ke oza na likambo na mutu te. Oza na miongo ya mutu te. Oza na likambo ya eloko ya komona te ya kobanga te. Wana nde mutu aza libre. Mais soki ke osali ba makambo même ndenge bakuya minene mais ofuti mbongo ozotambola na yo bon bato bakobanga bia ye penza donc ye même ata kutu nini oyo moto asimbaka ya aza te mais yo moko ntango okende kovanda na chambre na yo na conscience oyebake likambo nasalaki tata wana eza malamu te esika wana likambo ndenge ezozwila retard ezali insistaka te biso nyonso conscience na biso ezalaka propre ezalaka libre de façon que tose reprochaka eloko moko te e mibeko esalisaka biso na nzela wana. Mama ya likambo na biso totangi na Matthieu 21. Soki totali texte totangi lelo ezali kolobela bokoti ya nkolo Yesu na lokumu nyonso na Jérusalem. Me bato boye kotunanga me kasi olobaki na ebandeli te tokolobela pasi papa mfumu mbanza amonaki na kikulukuta bongo ndenge mekomi na mosusu makambo ya kokota na nkolo Yesu na pasi papa mfumu mbanza amonaki po papa mfumu mbanza ndimaki pasi wana po wana na kondima pasi te kasi andimaki pasi wana po te azali nzambe po pasi wana ezala na importance ya biso bato e mpona kocomprendre nzambe ya papa mfumu mbanza esengeli toyeba pouvoir nini azalaki texte oyo mpona kolakisa pouvoir nkolo Yesu azalaki na yango. Nkolo Yesu avandi na bayekoli na ye d'un moment atindi bango alobi te bokende na esika boye soki bokomi kuna bokokuta bampunda mibale moko ya mwa munene moko ya mwa moke soki bokomi na esika wana bozwa bampunda wana bofungula bango boya nango naza na bango posa soki moto aye atuni bino me mozosala nini boloba na bango ke mokolo na biso nkolo aza na posa nango
et ce que tu as verset sur la Bible, comment on a été effectivement, ça va gagner des voilà. Ah, matière le livre là que bon, tant que pays fait ça va gagner des voilà mais la verset il y a livre de sous. Fait dans la matière bien à lire comment on a mutu benza yake atuni ba mo benali mais bino mfulu ba mfundo bozozo ko kenango apia bino habité kolo bena mutasengi yango enkolo bampunda pa discuter atiki bampunda ekende esuka nango nkolo yesu utilisaki bampunda akoti na mwana Jerusalem mutu nyonso apesi lokumu ndenge totanga na Bible batu bazwaki bamandalala batu bayembi ozana mpona kokumisa nkolo yesu na 1996 fete ya le 28 septembre papa Mfuma Mbanza afetaka yango na Angola. Alors na epoque wana nga nakutamaka kuna ntango nazwi programme oyo ekoincide na date oyo erappele nga mpe likambo yango nalingaki mpe topartage yango. Donc ezalaki na mois ya septembre na donc papa wana asalaka programme na ye alobiki non bon ngai nakokende Matadi soki nake Matadi nsima nakokende Kisasa. Bon, a décidé le programme na ndenge na ye ake mpe Matadi ntango ake Matadi ake Kisasa ntango ake Kisasa kokota kaka azokota na centre d'accueil papa Mfuma Mbanza akutamaka na Kisasa mbala moko sango mutu moko Angola yawa ezali awa justement boloba na tata wana yawa baye kobenga papa na protocole ntango aye papa Mfuma Mbanza alobi bon ndenge namoni yo boye donc kokota na yo boye directement mpe ozozonga mbala moko na Angola nazopesa programme kende koloba na bambuta kuna na Angola ke ngai Mfuma Mbanza nazoya le 23 moneka kodiscuter za te azongi tina Angola mokolo mpe akomaka ezalaki mokolo collège ya Angola esalaka réunion donc un mercredi ntango aye mbala moko mpe akoti aye kokutana na mamuta bato kutu bakana mais yo lobaki okeye okowumela mwa moke ndenge nozongi abi justement soki nazongi boye donc makambo na ye nango eza mpena ya makasi nauti Kisasa nakutani na papa Mfuma Mbanza ye moto azongisi nga alobi na ya koyebisa bino ke le 23 aza koya. Donc imaginez na début donc imaginez que bakutani na papa Mfuma Mbanza na début à septembre il faut que la première semaine à septembre alobi ya koya le 23. Donc quand apesi message wana na collège butu elingani parce que na 94 programme ezalaka kwa Mfuma Mbanza efalaka na Angola. Alors programme wana tellement que potaka mobulu donc bapesi promesse na bandimi que papa aza koya bato bakeme mtina aéroport papa yete alors likambo epesaka kanda bato basilika à un certain niveau même bajeune batomboki na lingomba basuspendre même na collège. Makambo ekendaka te papa Mfuma Mbanza Mfuma Mbanza atindi commission na Angola ati ntango aye koregle makambo wana. Alors ntango papa na ye na message na collège epesi mobulu bongo sikoyo tokosala ndenge nini toza presque kaka 2 semaines faut que Mfuma Mbanza ya faut kopréparer délégation na nyonso tokosala ndenge nini likambo oyo eza ya lingomba po tomemona banini collège ya liboso bazongi suspension mpona makambo yawo ya Mfuma Mbanza tomemona banini ozomona oza normal te mosusu apesi identité ndenge eza boye lingomba ezali membre ya sika na Angola ezalaka na mwa ensemble moko babenga yango sika donc conseil des églises en Angola
conseil œcuménique des églises en Angola. Donc l'église est qui membre bon, de temps en temps, moi, je suis l'esprit de Rosala. Et puis non, madame, donc il y a un sika, donc il y a un défense. Donc à peu près ce que tu défi $18,000 de voir ça la voyage. Quand on a décidé on a mal à collège, papa m'a dit on va bien. Botika makamwa. Oya za koya azali nzambe na biso. Donc to kende kutu makamwa ko mikango te. Soki likamba papa malamu biso moko to bundela yango. Sur place le même papa ye moko abimi $600 atia na mesa. Ngai na bandi yanga yango. Papa mususu fa za na collège atelema biangai yango yo. Atie papa mususu amisa ta biangai pe yango yo. Et animé collège non, c'est que non na moni ndenge zo kendela. C'est que likamwe ko kenda mo malamu. Donc na collège ya na $300 kangana. Ça les a un bon départ. Donc les saliboye ubanga le susute lendi pour lendi za kimo kolea batambulisi nyosa Rwanda na Angola. Tukomema makambo na réunion ya batambulisi comme ça kunande tukutala soye ko pesa la ndenge nini. Lendi bazui makambo pamemi na réunion ya batambulisi. Bon, tala likamtoza na ngoya ngoyo. Papa Matondo awiti kisasa azongu kwa kumambanda pesi programme alobi azoya le 23 batambulisi bolobini sur place réunion batambulisi baye kosala ntintani sur place wana epesi $3,000 ono ikambezo zwanzela et bon pourquoi les sali boye alors faut sikoyo chaque municipalité à Luanda est à charge de façon que basensibiliser salama total à faire pour ça ndenge nini. En tout cas participer programme wana kena ba groupe donc il est ingomba kalaka na moya ko kena defa $18,000 ingomba akanyango ko à part oyo kude yaki sima wite na ba province tant que mbongo wana a préparer voyage basombi ba ticket oyo de il fallait koyanga même koyana ba fuma manza ba yana ngo à part wana demande de côté qui la présidence tant on demande de côté la présidence président paie a sepelé na idée wana a pesi avion. Alors, et là, quand vous savez, donc, dès que papa vous m'emballez dans le bel ngai na le 23. Ba billet ndenge somba melaka esengaka ke bon. Ba place et pesa pour la même délégation de mona le 22. Donc délégation o elandaki mpanfu mambanza et le 22. Donc yemo konde mpanfu nenga lwa ko ya le 23 ayaka pe le 23. Donc ce qui n'a pas 6 mois expérience muke pour na kolakisa pouvoir ya papa Fumambanza liloba na ye alobi liloba ndenge alobi liloba na ye ndenge pe esalameli et avantage na voyage wana papa Fumambanza salaka na yebite na oba salaka liboso na Angola avantage oyo batinyo ba profitaka na Angola wana ezalaka kolia communion. Donc papa Fumambanza ye le quoi les lagues à votre makela na yepe a salisi pe bateau na voyage na ye bateau balé communion. Je crois que il fait la communion à souka pe bateau balé en Angola jusque là. Si ceux qui balé à liboso donc peut-être one euro ça va peut-être deuxième ou bien troisième ba ego ba kisabana. Donc na mokuse yango to bongisa ki pona mokolo malelo pona kolakisa te nzela biso tozali kolanda ezali nzela ya solo. Papa Fumambanza mingi bayebi na lingomba oyo bazali bakobenga ye poko bazali oyo bazali bakobenga ye noko bazali oyo bakobenga ye ou bien semeki bazali oyo bakobenga. Alors le problème sport tozalaka na lingomba ezali ke mingi na mwa batachement oyo toza nango
Des fois, il peut s'abattre moi difficulté à comment la négocier. Mais il y a pendant Zambé. Il y a pendant Zambé. Mais, ce qui te zongi na kotala, misala, makambo, oyo ya zali kokokisaka na biso, kunande esengeli biso nyonso se concentrer. Fumwambanza na misala na ye, alakisi biso bonzambe na ye. Fumwambanza na maloba na ye, alakisi biso bonzambe na ye. Fumwambanza na etambole na ye, alakisi biso bonzambe na ye. Yango nde esengeli ezala makasi ya moko moko kati na biso. Yango nde esengeli ezala eloko biso nyonso tosengeli kosimba na kondima okombo tata mwana mpe molimo santo. Amen. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Makila mayo masopa naki pona kobikisa mokilo yo. Makila mayo à 3, 1, 2, 3. Makila maye masopa naki pona kobikisa mokilo yo. Mabota maso masangana maso sema ya mokozi. Makila maye masopanaki pona kobiki masangana maso sema ya mokozi. Lingae na kongo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ndenge ekuma momesano na biso lokola papa secrétaire auti koannonce yango après prédication tooma kozwa une dizaine de minutes mpona kotangaka lokutakano ndenge ezali na article 13 ya lokutakano ya 2018 ke département ya évangélisation pe mission ya église azali na obligation ya kotangaka pe ya korapele na bandimi
balukutaka nyonso depuis ya 1961 résolution ya 2002 lukutaka na 2016 17 na 18 tosi tobandaki yango tosilisaki déjà lukutaka ya 2016 17 18 papa pasteur asalaki par tous les moyens po tozangaki ya 1961 mazwelaki biso yango tobandaki yango dimanche passé lelo tokokontinue tosukaki na article 28 donc oyo ebandaki kolobela makambo ya papa pasteur soki akwei to abungi nzela to nganga nzambe ndenge nini kozonga na ye kozela na lingomba toesplikaki yango malamu lelo tokobanda na article 29 kotanga ezali boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo ensemble. Les enfants doivent être regroupés en école du dimanche. Aussitôt après le culte, de manière à leur disposer des enseignements religieux de leur niveau, ainsi que leur apprendre à prier. Dans les sections et partout où l'Église a des concessions, entre parenthèses terrain, il faut créer des espaces agricoles dont l'Église a besoin. Awa biso na paroisse à Bruxelles, tant papa pasteur azali na nkamba na avril azwelaki yango déjà nzela mpona toyeba koregroupe bajeune bana mike tokoka koadapte mateya na niveau na bango. Donc eza nano embryonnaire mpona biso awa toza kobongama mpo tokokisa ndenge lingomba esengi yango ke biso bakolo tozozwa mateya oyo ya niveau ya biso me bana mpe toadapte mateya oyo mpe ya bango. Donc toza komibongisa ndenge kozala prêt tokoza na koannonce yango te comme ça baparent bayeba kopesa biso bana totera mpe bana à côté. Article 30. Les défilés entre parenthèses lusende ne plus conforme à l'éthique kimbangiste. Il est recommandé de pratiquer une saine marche, un défilé respectueux de la morale chrétienne, sans déformation. Donc, awa epekisami makasi na biso bandimi na défilé, tout déformé défilé na biso to kotisa lokola ya mokili to chato mabina to ndenge ba awa toza kolobela lukutakan oyo ya 1961. Donc makambo toza koloba awa ezali makambo ezalaki d'actualité na ntango wana. Donc heure wana défilé bazalaki kosala lusende ezali marche oyo ezali comme si quelqu'un est en train de marcher mais en titibant. Donc lingomba epekisi na bokebi nyonso marche wana. Donc ntango musique ebetaka to fliki ebetaka totambola na défilé mo oyo eza mpenza ya bandimi oyo eza ke ya kobina te ya kotengama te to ya kovimbisa nzoto te wana lingomba apekisi yango mpenza makasi. Article 31. À partir de ce jour, tous ceux et toutes celles que l'on nomme prophètes seront appelés désormais sacrificateurs ou encore serviteurs de l'envoyé de Dieu qui est Papa Simon Kimbangu. Ils doivent être ainsi appelés sacrificateurs ou serviteurs. Voyez bien que Papa Simon Kimbangu pour Awa en 1961 oyo tant wana papa denge na mutazai kotambisa biso na humilité na yeto na simplicité na ye azalai ninga komibomba bande komilakisa te ke yende nzambe bato mosusu nde totanga na lokutakano eleki bakoma kobenga yo pape noir elongo yo mosusu prophète awa lingomba akangaki ke tobenga sous prophète te mais tobenga sacrificateur. Et toyebi qu'avec l'évolution des temps biso bandimi toye vraiment pour comprendre toyebaki kaza nzambe tokoma kobenga kaka chef spirituel to papa nzambe ndenge tokoma kobengela ti lelo. Article 32. L'Église recommande toutes les recettes financières de l'Église doivent être versées à la caisse centrale de l'Église en Kamba, Jérusalem. Lingomba asengi que ba recette nyonso to bambongo nyonso bantinzani nyonso oyo esalamaka partout fo lingomba eversaka yango na caisse centrale oyo ezalaka na nkamba ya Yerusalem mais esika mosusu te. Article 33. L'Église recommande toute la documentation et toutes les archives de l'Église doivent être conservées au secrétariat général. Les lieux de leur conservation
doit être bien aménagé et respecté. Donc, bamikanda nyonso to archive nyonso ya Lingomba, il faut ezala na secrétariat général ya église puna nde sike longo bani pona kobomba archive nyonso ya Lingomba oyo ezalaki na 61 mais lelo toyebi papa Simon Bankiangani azo kotonga mise oyo apesi responsabilité na biso bana na ye donc na mise nde place kobomba archive na ba documentation nyonso oyo ezali trait na Lingomba na biso. Article 34. À propos des cantiques, il a été demandé à papa André Nzambo Toisilwa de s'entourer des bons cadres, entre parenthèses arrangeurs, et des bons traducteurs devant traduire nos cantiques dans diverses langues, exemple à Lingala ou autres langues. Donc, en 1961, papa Lingomba et Sengaki na papa Nzambo Toisilwa oyo mokolo mosusu tobetaki lisolo awa azwa responsabilité ya encadrement ya banzembo et puis faut azala encadré na barangere ya malamu oyo bayeba kotraduire banzembo oyo ezalaki souvent na Kikongo kotiango na Lingala na Swahili na Chuluba to na balango mosusu. Article ya suka pe article 35. L'entrée dans le mausolée doit revêtir un caractère de recueillement et de respect tel qu'instruit par le chef spirituel ou par nos trois papas le voilà. Les résolutions arrêtées lors de l'Assemblée générale ayant réuni le voilà, nos papas, les papas sacrificateurs, les mamans servantes et tous les pasteurs en camp à Jérusalem, venus de toutes les sections, circonscriptions, depuis le nord jusqu'au sud du Congo, fait en camp à Jérusalem le 2 janvier 1962 par le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, son éminence Joseph Diangenda Kuntima. Donc, lelo, to silisi, ba résolution to lukutakanu oyo et salamaki na 1961. Dimanche oyo Olandane, Torobanda, ba résolution oyo ya 2002. Donc, pour na lelo, je crois que ton équipe peut respecter une dizaine de minutes. To silisi boye na komba tata, moi na petata molimo monsan, Anna. Allez, famille, maman, ça c'est là que nous avons dit, mon bateau de la ça c'est là. Allez. Lingomba mon bateau de la ça c'est là, parce que la maman, la tante est là-bas. Comme ça va chiffrer. Oui, vous savez, nous avons la compte à Batata. Donc, on a relié, on dit, on compte à nos autres. Mettons le 150 euros pour ça le chiffre. Biso
Voilà. Donc, Awa est comme opération pièce du jour. Opération pièce du jour. Papa, tu es là. Oh. Mais j'ai vu le silence là-bas et j'avais cru que tu étais parti. Hein? Dimanche prochain. Ah! Papa va le gagner. Les romans de dimanche prochain, ils vont tout à moi à l'issue. Parce que témoin, maman a fini, maman dirigeante. Bino, vous avez parlé, vous avez parlé, il y a ma casse, vous avez parlé. Même maman, quand même, va s'arrêter, moi, quelques-uns, va s'arrêter quelques-uns ici. Bon, qui m'arrive. Maman dirigeante au pays, ayo, maman fait salamité. Donc, on peut faire salamité. Pour bataller, Patrio bawana basawana bandani ya solo bon yela malili yela malili ukatika lelo kwanza sote na dosi la kokali kwa ngawila hivi ke sai uza kotoko kusafiri na bodi liboba lobiba c'est pourquoi que ça va passer. Les gommes au bout de la salle, la bâtisse, la 20 à Zanaïto, la bâtisse va dire 5 ans. C'est la comptage aussi. Tu m'as dit soyez. 414 euros. Maman, 414 euros. Cette fois-ci, papa Prince, s'il vous plaît. Il nous manque cette. Un euro à moins. Ça veut dire, et tu as 41 euros. 41. Qui va dire, tout ça là-bas, 46, 41 euros, tu as dit. Qui va dire, Viens.
Proclamation la paix na papa Moko. Imbangiste oye. Imbangiste oye. Imbangiste oye. Espoir dimanche, Église universelle. To rappeler kaka likambo ya mardi ya ba jeune to mata ebele to dans un programme moko très important pour na ijiki ya Bruxelles. Information et biso na suka ya esengo to ebike koreki na moi du juillet bakendeki Kamba malgré ekomi na retard mpona moto oyo akendaki korepresente bango azomi kaka sika. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu Papa Simo Cyangana. Turagushimiye Imana kubona duhejeje isabato y'uyu munsi. Tugomba gutahuka batahuka n'imiduga baca mu mabarabara baca mu mautorute. Uhezagira papa bamama bajene kugira ngo Mana uhezagire n'isinzaniro n'uyu munsi. Byose tubikesha ntabwo tubikesha umunsi mukuru wa Lutro, umunsi mukuru wa Ruduza abantu tubazogenda inkamba bose tubashize mu maboko yawe nuko tubigushimiye izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu. Amen. Mungu awabariki.